En tout cas, peuple congolais, je vais vous parler vraiment, s'il vous plaît. En tout cas, peuple congolais, je vais vous parler. Je vais vous parler. Peuple congolais, combat oyo eyali combat ete Congo contre Cameroun. Car ndeko oyo afingaka biso na réseaux sociaux, il est champion olympique boxe. Afingaka biso ba faux sportif, afingaka biso somme. Ngai nde moto nabengaki ye ke nasengi ye combat le 24 awa na Bruxelles. Nasengi ye combat. Ndeko oyo afingaka biso, afingaka RDC presque tous les jours. Nabengaki ye, nasengi ye combat ete tobunda nga na ye na Bruxelles awa le 24 mai oyo. Nakobeta ye KO atake congolais du son na 2 rounds ou 3 rounds, nakobeta ye KO. Mais ndeko oyo, depuis là aye Bruxelles awa, azwi déjà 8 sponsors. Place azovanda, hotel nyonso sponsorisé, 8 sponsors, mbongo incroyable ya ba Camerounais kosoutenir ye. Combat oyo, c'est Congo contre Cameroun, peuple congolais. Mais ngai Jet Li, congolais, ata sponsor moko te. Benga oyo, babloquer phone, babloquer ngai. Incroyable, nyonso mbongo na nga moko, nyonso baring, nyonso mbongo na nga moko sale. Nga nde motu nasengaki ye combat oyo, nakobeta ye na 2 round ou 3 round, akokwea KO, car trop c'est trop. Afingaka RDC mingi. Atake fils ya RDC, nakobeta ye KO, ngai Jet Li. Mais ata sponsor moko te abengi ngai, même bato ya présidence, ata moko te abengi ngai. Incroyable, benga oyo, abloquer yo, benga oyo, abloquer yo. Mboka na biso, tokomi kokende wapi? Même soutien ya pamba. Regardez-moi, je travaille beaucoup pour notre président. Na créé ba page ebele, plus de 20 pages, nyonso wana kokumisa notre président. Bapage nyonso oyo etiaka président a fait ça, a créé ça, asala boye, ezali bapage na créa yango. C'est moi Jet Li, je travaille fort pour notre président, que tout le monde, tous les jours de kopublier notre président, il a fait ça, il a fait ça, kopublier plus de 20 pages nyonso oyo pour notre président. Aujourd'hui, j'ai un grand combat, Congo contre Cameroun, mais bango nyonso babloquer ngai, ata soutien moko te. Incroyable, on est où? Congo, Congo, vraiment, tina niveau oyo ata soutien mutu te. Incroyable, ndeko oyo azwi plus de 8 soutien. Place azovanda, kolia na ye awa, nyonso ya ye, transport sponsorisé. Mais ngai na poche na nga moko, mutu te. Notre président, il est très très bien, il est très cool, mais entourage, bandoki bazingi notre président. Bolibérer notre président, il est un président cool, donc en plus sportif. Bolibérer notre président, bandoki bazingi ye. Donc tout le monde va verrouiller ye. Je travaille comme Je travaille beaucoup pour notre président. Mais ça, c'est trop. Regardez-moi. Combat oyo. C'est un défi. Mais regardez. Fifi Masuka, gouverneur. Fifi Masuka. Je te soutiens depuis toujours. Aidez-moi, s'il vous plaît. Aidez-moi, s'il vous plaît. Maman Denise, ma maman. Aidez-moi, s'il vous plaît. Le 24, c'est bientôt. Il faut ring, il faut tout ça. C'est moi. Aidez-moi, s'il vous plaît. C'est un défi incroyable. Ma sœur propre, Daniela Victoria. Daniela Victoria, aidez-moi, s'il vous plaît. Regardez, défi oyo. Il faut na beta ye, ndeko oyo. Il faut na beta ye na 3 rounds akweya po. Il parlait beaucoup. Congo ezali salité. Congo eza boye. Nasengi ye combat le 24 oyo. Boya ebele. 3 rounds nakobeta ye na 3 rounds akwei KO. Je suis champion d'Afrique. Au revoir, ici c'est Jetile. Tala, vraiment, mboka oyo. Ata soutien ya mutu te. Kobenga même rien du tout. Bato nyonso ya présidence babloquer ngai. Incroyable, mboka riche ya boye. Tina niveau oyo. Incroyable. Mama Denise, sunga ngai, même na ring ya pamba. Donc louer ring ya pamba. Regardez, nyonso awa c'est cher. Sport privé awa c'est très très cher. Nyonso il faut payer, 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 payer. Je suis tout seul. Nga nde mutu nasengi ye aya awa. Combat. Merci, Jetle. Ciao.